Parce que somba wana aloba ngo na cadre moko boye wana e engagé on a dit que Mike soki otala émission, il a mon numéro abenganga. Ke te monga na to bebani. Bi asala émission aloba ke te monga na to bebani. Mike aosa semblant na caméra, il peut tout faire mais ayebi tozala na ye. Tozala na ba moment difficile en dehors ya caméra to soutenir et surtout nga. Aza pena ba problème ezalaki na benga na butu butu na ya. Lokamba nde nini jamais kosala mabongo te boye na boye totia poa. Mama sabi nanga so bafingi nga tika esalelo te. Tika bato baofinga nga bafinga na olinga te éducation oyo nazwa temps ya opesa yo obafoue yango kaka mpona émission moko ya 30 minutes mpo bapesaki yo kanda. Façon ya orégler moto eza ebele to bafinga mama na nga boye bayebani. Donc soki ofinga mama biso finga no, mais mama biso kanda aza nazoloka mondele aloka ntiye ezala moke lokanga apembe asuki molai so totambone na nzela balingaki alata kolan mata talon. Mama biso kanda aza na tia kabelo atia synthétique dodo ata ofingi ozani ka mama biso. Tu touches à ma mère, tu me frappes là où ça fait mal, moi je frappe là où ça fait mal. Moto wana mitema kena ata yo olinga te bafinga mama na yo, moto moko olinga bafinga mama na ye. Insultez moi chroniqueur ti oyo nga na blessa oyo basimba micro te loka nga oyo na blessa 2019 encore une fois babosana yango to avancer, la vie continue. Mais oyo nyonso asimba micro loka nga na na temps senge pardon te tini koyesoya so na finga oyo etikala bon. C'est que oye na ona molimo kaka ya ko ya kopardonner te makambo osalaka. Je parle de ma mère. Si vous insultez ma mère, je ne vais pas répondre. Mais insultez-moi parce que c'est moi qui travaille sur YouTube. Mais bah, nous sommes blessés en dehors à médias. Si par exemple il est blessé, en tout cas il est vraiment venu tiens la sec quoi. Fimbu na Fimbu News, Ken Piana officiel. Bonjour, alors si vous voulez des bonnes infos sur Paris, ce qui se passe, tout ce qui est super, il faut suivre Fimbu na Fim. Ouais. Top, très bien même. Vous avez des soirées privées, des soirées VIP, des anniversaires, vous avez des concerts à filmer, bouquets, cérémonies. Contactez Fimbu na Fimbu News avec Ken Piana, ils sont là. Avec Ken Piana. Donc, bête à la kaka makofi. Il faut suivre Fimbu na Fim. Tolobi tuko na Fimbu na Fimbu. Biso na bino, biso na bino, tokobeta na kaka makofi. Tobeta na kaka makofi yango. Ken Piana. Fimbu na Fimbu News, Ken Piana officiel. Alda. Bazooka. Bazooka. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Yote. Nathalie Makope. Amama. Mame. Amama. Amada. Amada. Applaudissez pour les enfants. Castaïlo. Voilà, merci beaucoup bana poto bobenga biso de partout bolobi no Ken Piana lukela biso Grâce Temo. Depuis mwa baguerre ebandaki, Grâce Temo abimi abandon de poste, akimi na ye baguerre. Mwa masolo eza ebele ebele ebele, bapolémique mpe ebimi ebele ebele vraiment na internet. Grâce Temo azofingama chaque jour ya chaque jour, arépondaka te. Toloba lelo tosolola na ye, aexpliquer biso pourquoi azomonana te. Mwa masolo mpe eza ebele ebele oyo tosolola. Grâce Temo, boni? Bien, Ken Piana. Mbote na yo, mbote na balandi nyonso ti ya Fimbu na Fimbu, baabonnés nyonso ya Fimbu na Fimbu. Donc mbote na bino. Voilà. Kimi ezali? Ben ouais, ça va. Par la grâce de Dieu, toi bana Nzambe kimia fo ezalaka kaka non. Grâce Temo, toyambi yo lelo na réclamation ya bana poto. Balobi Grâce Temo atumoli makambo, Grâce Temo moto ya liboso ya kokima. Nayebi te, silence mwa bajour ebele boye, pourquoi? Non, silence ezalaki kaka par rapport à maman na bando osala. Esengai mwa silence. Nakokima jamais guerre ke nakokima neti nani. Non, nakokima te, moto akokimisanga kufa. Balobi ma insecte akimisi yo internet. Nani? Ma insecte akimisi yo internet. Damu tobengi insecte. Oba insecte neti ngungi so te kaka boye akufi okimisaka nde jamais quoi. Sauf que na comprendre que nazalaka nde star parce que era Laura Moïse nabeti kaka baton Mike Kabon, il faut mona ba misala na nga nde babimi, on dirait faut nafuta bango, moi on afuta bango. Moi lokola esuka le 28 au plus tard ba le premier le deux baya baoka soni te na futa bango basali mosala kitoko. Sikoyo tomoni bato mosusu balobi bozalaka te très bien na ndeko na biso Mike, mais Mike c'est comme si akoti akoti na guerre oyo etali ye te. Alobi ye aza pour mama insecte, donc apréféré akata relation na yo, azwa mama wana mpo mama wana nde akosalele bavie ebele. Nayebi te réponse ya Grâce Temo eza koma. Bon, wana eza koengage Mike, hein. Aza libre, nga na koponele barelation te. Soki ozala na nani, soki amoni ke na site na ye alingi aengage mama wana, parce que n'engage que lui. Donc côté terrain Mike mpena na kokota te. Mosusu Mike amoni ayeke succès esala ye mwa boa, selon ye amoni ke mare akozongisa na mwa actualité, c'est pas un problème. Mike, so mpenza osala wana bulana, c'est bon. Totali ere acité bato oyo abimisi na internet, abi yo mpo oza parmi bana na ye oyo ye abimisa na internet. Bon, kobimisa, c'est trop dur, mais je l'ai toujours dit dans l'émission na ngai, il est parmi bagens bato oyo bazala na ngai na ebandeli, parce que na bando osala na Congo Elenge pas Grâce Mbisi, et à l'époque lui, il était les cordons, donc c'était normal to travailler na ye. Et puis nazalanga mo te na Congo Elengi, tozala na bachristelle Kabeya, barefred Ngonda, Monsieur le Noir, Claude Olanku déjà alongwaka, pour dire que bajosepha Chako baleka mpe na Congo Elengi. Bon, mso esengo na ye eza koloba ekobimisa star neti nga boye, mais moi je peux seulement dire que Mike, il est parmi le gens oyo baedanga, baboostanga na carrière na nga. Je peux pas le nier, bien wanga nango to naloba le contraire, parce que baguerre eza lelo. Bon, en fait tozala, tokozala mpe bien, tobebani, eza na problème te. Bon, soki alobi ke afulanga, wana eza koengage ke ngai nayebi ke Nzambe moto afulaka. Nzambe nde afula bato, mais Nzambe moto afula, parce que succès ya makila eya bato mosusu bamakila kilo ken osala mpe nyonso mais esimba te. Mais nga nzela dala nabotama dala makila succès ba so Mike alobi afulanga lasa na ngage que lui. Mais aza parmi, soki lelo olobi otanga père na yo, parce que Nzambe afulaka moto na canalisation toujours ya moto. Nalobi que na début ya carrière na nga, Mike Lokamba, il est parmi les gens qui m'ont soutenu. Naloba yango même na émission nasalaki na Lorachu, naloba ngo nakoyo change te lelo mpo Mike akomosala ndenge moko boye. En fait, so Mike asala ndenge moko boye, wana etali Mike, mais ngai nayebi que Mike azala wana asoutenant ngai ke te mo fo boye te mo fo boye fo boye. Et puis moi, ça m'étonne, parce que en soi nayebi ke naa na problème na Mike Lokamba te, parce que na tozala année dernièrement, tozali année dernièrement na répétition maestro Fabrigas, tosololi na ye très bien, tokanga même photo. Ngai nayebi ke tozala bien. Bon, nayebi te soki yo to ye akoapprendre ngai ke tobebani. En fait, so tobebani, seke ngai naza courant te. En fait, abenga ngai na telefone, ayebisa ngai ke te mo tobebani. So abenga na tshombo, ayebisa ngai ke te mo tobebani, wana ndenge mpe na oyeba nde na obrake mpo siko ngai na ondire nayaki diba quoi. Voilà, yo oza kidiba. Nayebi ke bato bazolanda biso ebele, bareseau azopesa soki lelo ye azwi Manique de John mpo biso mpe tozwi bato na ye oyo bazalaki kosala epa na ye. Wana rectification, ngai na bando osala epa na ngai na ye, tozala osala epa Grâce Mbisi. Kasi bato oyo ye azoloba fimbu na fimbu, tozwi bato na ye, eza yo, eza ndeko na biso Rachel. Mutu mosusu peut-être, nga te. Nga na muta Mike te, na muta Nzambe, na muta nga moko, na mutu na mwana baparent na nga. Mike tokutani na boulot oyo, tu vois un peu. Je pèse vraiment mes mots par rapport à Mike, j'ai pas envie de déplacer mes mots de peur que na regrette yango. Mike tozala bien, yo nayebi soki ngai nayebi ke tozala bien, parce que so mambo wana aloba ngo na cadre moko boye, wana engage nayebi ke Mike soki otala émission, il a mon numéro, abenganga ke te mo ngai na tobebani, obi asala émission aloba ke te mo ngai na tobebani. Mike akosala semblant na caméra, il peut tout faire, mais ayebi tozala na ye, tozala na ye na bamoment difficile en dehors ya caméra, tosoutenir ye. Surtout nga aza mpena baproblème oyo ezalaki, nabengai na butu butu na ya Lokamba nde nini, jamais kosala mabongo te boye na boye, totia poids. Donc tokobebana te kaka po internet yango esalaka ke bobebanaka bobebanaka. Nonga nayebi ke Mike aza mutu na nga, mais so ye ayebi ke aza esu mutu na nga te et que ye alingi apprendre nga le contraire, asala yango ouvertement, parce que c'est la caméra, aza na site, aleka na site ndenge te mobanda lelo kotanga esika omona nga te te mobanda lelo tobebani. So ake nango bongo, wana nga mpe nayebi nde na oloka. Ok, eloko ecréaki problème ezali Ken Mpiana, ndenge otikela ye Grâce Temo micro a répondre Manick de John, a craché sur Manick. Lelo eza le contraire, mpe tozomona mpe ndeko na biso Mike mpe azotikela Manick de John micro po arépondaka. Il a peut-être besoin des vues, tu vois. Ah, peut-être n'a pas sa visibilité. Ah, n'a pas sa émission etalama. Mais Mike, moi, je te dirais un truc. Ozala Mike Lokamba déjà pour la maman wana te. Ozala Mike Lokamba parce que micro nde ekomi so Mike Lokamba. Oyebi ke so balobi batanga bachroniqueur na internet, batangaka yo. So tobi totanga bachroniqueur parce que baken baut baa batuno ya TV à la base. Faut tozala clair. Baken Piana baza bato ya TV. Ken Piana plutôt pas les télévisions déjà na Kini, déjà kanga star déjà. Ken aya na internet as'imposer. Mais so tobi totanga baproduit ya YouTube, totanga ba Mike Lokamba, baFredi Akimbe, bamatika Songo, ocomprendre bango nde baa bachroniqueuse ya internet, bachroniqueur, pardon, ya internet. Nde mona biso bafi neti so tobi tozwa moto loka Kapashi, Kapashi TV déjà, HD Ngomba Congo, HD Ngomba Congo Web. Donc Kapashi akomi nde moto ya internet, mais la base ana moto ya télé, tu vois. Bano rappeler nda parce que neti so lobi oloba Grâce Temo, Grâce Temo YouTube déjà. En fait, YouTube nde esalanga. Neti so lobi oloba Gloyo Langi, Gloyo Langi YouTube nde esala Gloyo Langi. Donc apenza chroniqueuse ya internet neti nga na apenza chroniqueuse ya internet. Donc Mike, so tobi totanga bachroniqueur oyo bato barespectaka na bamusicien, il est parmi. Je pense pas que mpona bavue ba 10 000 vues, ba 15 000 vues, bavue moko babongo mpona moi na elongo esali 30 000 vues wana pe te. Bavue moko ya babongo nde aolinga se discriminer, akota na buzoba, asala yango bien. Bino opekisi ete mokolo Mike ayebi mambo osala. Ah, nayebi te so aka na mwasi to aka na mwana wana, nayebi te. Mais mambo osala lelo, toza awa, YouTube ya radio, en fait télévision eza radio te. Totunana acomprendre sikoyo. Ah, timba sikoyo. Ah, Ken mpia na mutu na ngai. Ah, Ken yango amibendaki. Ah, Temo yango amibendaki mpo na buzoba. Mais na souhaite bango ba bonne chance na travailleur na ye azwi sika. Nzambe apambola bango, babone babakisama, bakoma 100 000 abonné, bazala bien. Mais atimba ye bamami osala. Moi, je pense mpe ke buzoba na nde esalemi Mike Lokamba. Selon lisolo lobi, différence nini ezalaka entre journaliste ya internet na télévision? Tolongola na bato balandaka biso na Poto. Déjà, sur internet, il y a une très grande différence. Bino bata télévision boada na horreur. Toyebi Ken Piana osala émission no plutôt pale na Direct TV, bando leka, je crois, na 11 heures. Donc soki élément moko, supposons le kaka dimanche, soki élément moko neti mardi, oza obligé ou soit ocoopérer na moto mosusu aleka avant yo, alekisa yango. Mais so ezaka mpona yo olekisa yango peut-être na émission noti dimanche, alors que biso na YouTube tozala na horreur te. Anytime okozwa élément, oposte. Anytime osala vidéo, moto akotala partout, ntina kati ya avion, na baavion baEmirate baka na wifi, otala émission. En fait, internet eza na vitesse ya partage, tu vois. Tokocomparer te, mais na minimise bino te. Bato bosalaka na télévision, bino bato bosala na télévision, boye kojoindre biso tout comme nga mpe na koya na télévision na joindre bino. Nasali ka différence que baproduit ya YouTube na baproduit ya télévision baza. Yango nalingi natuna: na ndenge tofandaka na Kinshasa, banani bazalaka bastar entre baproduit ya YouTube na bato oyo basalaka na télévision? Bakoma bato mingi te. Je parle de toi, Ken Piana. Ozala Ken Piana, okutana mama biso te, ayebi soki Ken natalaka yo. Mama biso atalaka wapi? Na TV? Parce que je pense pas que ma mère, elle est accro sur internet, elle te regarde à la télévision. Pour dire que Ken Piana, yo wana oke na télévision, okanga déjà na TV, oye kosala YouTube mpo ocompléter na boulot na yo. Pour dire biso sikoyo toya baproduit ya YouTube. Donc motu so amoni: ah, Grâce Temo namonaki na Facebook, Grâce Temo namonaki na YouTube, Grâce Temo na télévision. La télévision, c'est pas mon monde, je travaille pas la télévision. Nako koembrasser yango peut-être. La preuve, nazwaka baespace so na bandi mwana nalembi nanga. Mais quand je suis sur internet, je suis très à l'aise parce que na maîtrise yango mieux. Mais biso nyonso toya bachroniqueur parce que todéveloppaka musique, todéveloppaka culture, topanzaka asango mpona bato balanda biso. Yango nazoloba, na niveau ya Kinshasa, soki tolobi tobenga bastar? Oh, na niveau ya Kinshasa, bino bato ya TV, mais kobukana mpe te. Na Kinshasa ngo mpe YouTube ekoma nango otalama. Mais na niveau ya télévision, so toyebi totanga notoriété, totanga baKen Piana, totanga batoni koko kuntuwala. Tomona Toni Koko déjà, oyebi émission nde dimanche nde bato bafandela Ken Piana na nani so na kotanga. Bapapi Mboma mpe. Voilà, bapm bafezanga Willy Kayembe, so tolonga na bayoyo casserole. Lela pe. Mami da tokotangi te na mamo mpo ya te nzela miroir. Gare Centrale mpe eza wana. Voilà, par exemple Gare Centrale eza wana déjà. Nani susu, nani susu le base ebele bavie nanga nani, Isaac Mai, tu vois, bato ya télévision. Mais mpe na bato mosusu ya télévision otemise mpe na Temo alie na gaz. Voilà, merci Grâce Temo. Alors balobi mwa silence. Ezalaki trop. Biso sikoyo bato internet, succès na biso eza monde entier. Non, monde entier wana toboyi na biso te, mais international, excusez nga. Mais oui, bon, ok, tozo continuer na biso. Babi silence na yo, question napozaki ezalaki kaka mpo okokaki baguerre yango te. Nga asala na internet na guerre moto okoka te. Nalobi kaka nayaki loka Moïse na ye na besima ekabwani. Namoni ba misala nanga babimi. Tu sais que nga nasali même pas deux vidéos, trois vidéos, mais namoni bavidéo bato basali nga. Nalobi e te, mo naza Nzambe, naza na non, nasili te, po niveau bavidéo bato basaleli nga, balakisi nga encore une fois grandeur na nga na niveau na nga. Et moi, je pas seulement na eloko osala te, naza te ke genre bafio olamuka na ntongo, alambi fufu, alie. Non, nga na mambo osala keni yo oyebi na responsable. Nga kende osigne babulletin, baleki na nga na école nga mpe bongo ocampe ovandi na hotel ke esprit on dirait tinda malili su bien te. Eh, bwana frère, hotel e peinture on dirait moki yaya mwa mbilinga, c'est bon, bobandela peinture na mpenza yaya ya bongo. Otali ke eh car tout ça là, entretien, otali ka bonze na bayeki mikolo fona be na beta no tour ata Brazzaville. Mon partenaire de luxe, ASM Business, déjà j'ai lancé un message, ouverture ya maison d'habillement na chez monsieur Labia les 18. Biso soto zala wana na Point Noir, parce que la star nozala wana na ouverture ya partenaire de luxe nanga a invité nga, invitation spéciale. Dans d'ici les 18, nous na ouverture na déjà nga na ba partenaire. Dovandi be mutu mwa bengi te mo ouverture nanga, tout ça là yaka par rapport à film na film ndeni faut bibende bima a bibende ke na ya tozi belema tolakisi. Donc na na tente kaka na vanda na zui caméra, ndoloba loba n'importe quoi. Non, je passe ce temps là na sala émission na loba, malgré exemple sala nanga na sala repas na yo informer bato, mais venir parler comme ça, je le fais quand je peux. Quand j'ai pas le temps, je viens pas. Ok, merci Grâce Temo. Bandeko ya poto baolanda biso, baza vraiment ebele, vraiment baolanda biso. Mais tomoni c'est comme si 2019 yango bino bachroniqueuse bokoti yango mpe mabe, baguerre kaka na début. Est ce que moyen eza te boluka réconciliation moko boye peut-être? Bon, ka biso bachroniqueuse te na bino bachroniqueur. Bon, nayebi te si c'est dû à quoi. On dirait 2019 yango ekoti na mwa mbilinga, toluka réconciliation. Bon, nayebi te, eza mpe idée tokobule. Tomoni kote oyo Jael Show. Wili Musheni koda mboka tia bibende ba ya Jojo Ngunda Imen bave na Landry Futila Nzamba Kanluka ekomosenga mpenza bibende, botie bibende, tout ça là, c'est bon, topanzi bibende, toyokani. Tomoni ndeko na biso Jael Show, c'est comme si aza la base ya koboma mwa écurie oyo toyebela bino, bokoma neti famille. Non, écurie na biso, mpo baboma ngo ya mapasi ti tolona misisa tellement solide que mpo moto aya kopanza yango ezwa mpenza temps, parce que toleka na makambo ebele epanza biso te. Je pense pas que babêtise wana nde kopanza biso. Est ce que bapropos Jael alobaki mpona ndeko na bino Fifi Siwa, bokonsideraki yango ou botimbela eke azoluka na ye kaka base, soit azoluka échec na bino? Bah déjà, moi, bah, Fifi, je peux pas parler ça devant la caméra parce que Fifi, c'est, voilà, Fifi, c'est Fifi, tu vois. Moi là te régler maman derrière la caméra. Je préfère encore te régler on est mikolo. Croire ou ne pas croire, c'est pas si il y a un des important. Bon, soki alobaki makambo, soki Fifi alobaki yango, nayebi te. Soki mpe alobaki yango te, nayebi yango te. Mais je pense pas que ka yango nde ekosalaka topanzana, tobomela omo toza temps ya koconstruire. Soki asalaki, ye moto ayebi. Soki asalaki mpe te, c'est comme si mwa doute ezali. Est ce que yo ozo espérer que Fifi ya Nzambe te, aza mutu tuka monga mpe na mutu na mpe na bafaiblesse. Nakoke place mo mpe nalobi mpe na déconne, tuka moyeba koke place mo alobi mpe adéconne. Bon, nakoki jamais komelele mbondo à 100 mpo aza mutu. Mutu aza parfait ezaka Nzambe. Yango nabi ke aloba, aloba te. Je pense pas que yango nde esalaki topanza eloko tozwa temps ya otonga, parce que avec Fifi, c'est vraiment une famille. Ndaloba, on a eu le temps, on a vraiment eu le temps de voilà, de vivre ensemble. On a voyagé ensemble, tolalaka mbetu moko, topartage mpenza mwa baintimité. Donc po tobebana, je pense que faut, on dirait, faut baya elo mosu ya mwa kilo koleka na oyo, on dirait mwa léger. Voilà, eza mwa léger. Merci. Salon Les Millionnaires, place espace ya kitoko, place tokataka suki awa vraiment na Kinshasa. Soki oye na kwa Maison Mbungo, tuni salon Les Millionnaires, salon ya kitoko, esalaka biso toujours bien. Ndenge tozalaka mona bino ensemble, c'est comme si tomonaka bino lisusu te. Est ce que bolingo wana eza toujours? Si, bien sûr, mais sauf que ma tante, tu vois, Fifi, elle travaille au moins, elle passe au moins 4 fois na RTGA. Nga pe na mam na Gloria na mam na ye, ça se fait que, mais si faut tokutana, tokutana. Mais est-ce que tozo obligé okutana devant caméra? 2019 non, tozokola, faut tout ça mam belé, tout ça là mam na ba projet na ye, mais moi je te dis qu'il y a rien. C'est la famille. Balobi mariage ya ya Nana Boduga, babengisaki yo, mais okimaki mpo boyaki kosangana na bamaster. Olobaki okutana na bani, ofanda lisusu jamais place moko ensemble na bamaster na. Est ce que yango wana nde eza baraison oyo esalaki ke okima? Déjà, heureux mariage na couple Badiata. Nana Boduga oyo abengaka nga na ma poupée. Abengaka ma poupée, ça va. Nga je l'abengaka madame, ça va. Donc pour dire que nakoki jamais koya te ke non, banga neti nani. Nga so na ye wana nabiki na ososa moto te, bato bayososala na makasi. Déjà na oya na korépondre na invitation ya marraine na nga, Nana Boduga, marraine na nga, c'est ma marraine. Oya korépondre na invitation na parrain na nga, papa Edi. Marraine na nga alinganga mingi, azoyi nanga bamisala na batv, tout ça. Na décevake kaka, ça n'a rien à voir. So nayaki te mpo nazwaki vraiment empêchement. Ndenge moninga abali emo nini, soki Nana azolanda oyo, oyebisa ye? En tout cas, félicitations à elle, à Teibiso, 10 ans de patience. Elle a vraiment patienté, il y a pas eu que de flair. Mambe Belé, c'est pas ça, tout autour, il y a couple na bango. Mais comme une grande dame qu'elle est, elle a su supporter son mari, ses enfants. C'est une femme extraordinaire. Moi, je vous dis, moi, j'ai le temps de vivre avec Nana Boduga. Bino bat bomona ki na télévision. C'est vraiment une ange. La surnaturelle, mais moi, aloba, Nana Boduga. Donc, félicitations na ye, ete ape biso bato totikali. Ndenge ya bali bongo, esengo nango ekozala Nzambe afungolela mpe biso bato totikali. Esengo nango ezalaki navandi mpe boye, fifisi wa bali. Tala fifi wana siko abali, esengo na ngai ezalaka eglo olangi ya bali. Esengo mpe ezala siko te momo ya moke, balati robe mwa mokongo polele ti aya pembe, abali. Est ce que obulaka mpe lisolo ya libala eyela o? C'est le rêve de toutes les femmes, je te dis, hein. Moi, vraiment, mpenza fo nalata awa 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 na osangisa na ya fiançaille, na nini, na ya mariage. Esengo na ngai ezala nde naosala émission mpe naotia boye, so naotambola naotia boye, bamoni que je suis mariée, balongo obenganga demoiselle, babenganga mpenza madame intel. En fait, balongo te mo etikali, me bakomi peut-être neti mosi na madame Makizembe, nga mpe nakomi madame X to madame Y. Est ce que Grâce te Nakomi Nana Boduga Badiata. Est ce que okoka bolingo wana ya kosupporte mobali, bobandi nde na pasi, bofandi ndako moko, mpo balobi Grâce te mo olingi mwa vie ya likolo likolo, dode awo, dode awo, dode awo? Est ce que ezala facile mpo na yo, makambo oyo Nana asali? Information, nazalaka na mobali moko et puis mobali nanga, place aolanda nga, ayebi. Nayebisaki ki aza ange mpo na nga. C'est vraiment un ange que Dieu m'a donné ya ozala naye na vie na nga, parce que il me rend tout le temps heureuse. Ata bamillion te, mapesa nga na kimia, tu vois, kimia oyo moto azala nango besoin, apesa nga. Donc je l'aime beaucoup, na pesi ba bisous place à ça. Donc s'il faut supporter l'homme, non, supporter Ken, la Grâce que vous voyez devant la caméra, en fait, ba vie bato, ba vie na biso, ba bamona eza même pas 10% na ba vie na biso réel, parce que neti supposons tosala émission à 30 minutes, mais nga na passé 24 heures na journée. Pour dire que bato bayebi nga te, bato bayebi te moment boye te, moment na nazalaka boye te, moment azalaka boye. Mais s'il faut être sérieuse, je suis vraiment sérieuse dans le chose sérieuse. Grâce Temo, balobi vie ya moi okoka yango te, moi trop de pongi, olingi vie ya boîte. Est ce que ozo espérer ke moto alingi boîte trop? Ta balobi ke ngai alingi vie ya boîte, bakosi, parce que nazalaka na yo, somonaka nakenda boîte. Pour dire que tozalaka na yo, ata totourne te, tovandaka na yo wana, tovandi, tokabana no heure mo ba 2 heures, ba 3 heures, oyebi koti pale. Pour dire que nalingaka ye mosu, navanda na bino bandeko na nga, yo Jires, tovandi na Gloria. Gloria kuta avandaka pembeni, omona akangi palene, tovandi wana, tobeti na biso masolo, topanzani. Via baboîte, en tout cas, eza nango nakendaka mpo naza mosantu te. Boîte nakendaka, mais naza vraiment fi te ke alingaka kokende kende kende baboîte, non, non. Voilà, Grâce Temo, tokomi na biso na suka. Nayebi ke Hilaire Clark, minute ezokende déjà, tokomi na suka. Sœur Pauline Lumumba. Mama biso apekisi nga kofinga. Ofingaka so te. Mama biso alobi na nga so fingi, olonge mwana nga. Du nouveau à Kinshasa, pour vos séjours et réservations, une seule adresse. Flat Hotel HP, situé dans la périphérie de la capitale congolaise, sur l'avenue Makanza numéro 10, dans le quartier Kimbangu, commune de Kalamu. Un espace de plaisance pour vos détentes et rendez-vous d'affaires ou amicales. Venez passer des moments agréables et inoubliables dans nos appartements de luxe équipés d'une connexion Wi-Fi 24 heures sur 24. Pour l'électricité, il n'y a pas de souci. Flat Hotel HP met à la disposition de son aimable clientèle un groupe électrogène industriel pour la desserte en énergie. Et encore, un restaurant de qualité pour savourer la cuisine congolaise et étrangère. Son bar muni de toutes sortes de boissons rafraîchissantes et vos cocktails préférés. HP Hotel, doté d'un charroi automobile pour vos courses journalières à des prix hors concurrence, vous récupère à partir de l'aéroport et à l'endroit de votre choix. Pour tout contact, appelez au plus 33 605 384 625, plus 243 82 601 0438. Pour mieux vous servir, HPE, doté d'un personnel qualifié, prêt à vous servir. Chez nous, les clients est roi. Flat Hotel HP, vivifie la vie. Fingi, non, délire, oui, délire c'est autre chose, mais insulter c'est autre chose. Mama sabi nanga so bafingi nga, tika esalelo te. Tika bato baofinga nga, bafinga na olinga te. Éducation oyo nazwa temps ya opesa yo, obafue yango kaka mpona émission moko ya 30 minutes mpo bapesaki yo kanda. Façon ya korégler moto eza ebele. Silence mpe eteyaka moto, koloba mpe eloko te, mosala action, tu vois. Donc mpona bato bafinga, parce que nga afinga bamama bato te, bato bafingaka mama na nga boye bayebani. Donc soki ofinga mama biso, finga no, mais mama biso kanda aza nazoloka mondele, aloka nti ye ezala moke, lokanga apembe, asuki molai, so totambone na nzela, balingaki alata kolan, amata talon. Mama biso kanda aza na tia akabelo, atia synthétique dodo, ata ofingi ye, ozali ka mama biso. Est-ce okoka bashoki wana? Naapesa message mama biso apesa nga, napesa bafani na ngai. Okende omema bato na bala polisi te. Message mama biso atinda nga, napesa bafani na ngai bi ata bafingi ye, na répondre ti so nafingi lisu mutu mpo bafingaki, nalongwe mwana ye. So nga na kolinga te nalonga mwana mama biso ere ona komona kaka ntela ntela esimba te, mpo bato ebele basala bona ndimi te bana bamama, parce que moto aza mama afinga mama ya moninga te. Tofingana entre biso, tinga nakoma na ni, parce que fait so okokanisa neti ofingi ngo, ofingi, ofonce ngo, ofonce nga mpo komisa na niveau nga mpe nafinga mama bino. Na ofinga na mama bino te, yo finga no mama biso, échanger elo te. Mais délire, tout ça, mais na omeka no négocier na mama nga, nasi mama obi bongo, mais na bapoint mosusu on dirait faut tika. Donc mes fans, je vous aime beaucoup. Bato oyo peut-être basepela te, basepela te na bapropos na nga, mais nalobaki que tu touches à ma mère, tu me frappes là où ça fait mal, moi je frappe là où ça fait mal. Moto wana mitema kena ata yo olinga te bafinga mama na yo, moto moko to olinga bafinga mama na ye, insultez-moi comme vous voulez, parce que ngamu naleka na Na lelo accepte yango ke moto soki afingi mare, orépondre ye te. Nayebi ke bafinga banda lelo nde nayebi na yo lancer message, parce que bayebi ke bamisala nanga basala vrai boulot, tu vois. Nabetaki bafinga ye, bafingaki nde nanga basali nga mpenza promotion direct, mpo na senti mpenza ke na senti te monga bemiso ebele be nyonso kaka mpo nanga bonzie bafinga na bango lisusu. Aya bafinga. Voilà, bafinga, tochange mpe mwa comportement ya kofinga vraiment bamama. Bon, ngai nayebi te hein. Courage yango nazwa wapi? Nazwi kaka micro na ngai, nafinga mama ya mutu, soit ndeko ya mutu, nayebi te. Alors Grâce Temo, tokomi na suka. Toyebi ke mama apesi yo conseil ya bien, c'est que mama ayebi ke kanda na yo emataka beaucoup plus soki bafingi ye. Ouais. Eza kaka na YouTube te. Quand tu touches à ma mère, tu me touches, hein. Eza kaka ngai te, eza bana nyonso ke. Non, eza monde entier. Le monde entier, c'est tout le monde, même le président de la République, so touché mama na ye, omona maintenant akende ndenge moko boye. Nga mpe na olinga te bato batouche mama biso, mais loka ye mama biso, mama nanga Martine Kolego en direct de Saint-Étienne, maman Sylvie Bongemba, ma maman, maman Simplice Mopondo, bana wana trois mama bapesi nga conseil ke non, yaya, babengaka yaya nga, babengaka ka yaya. Yaya oyebi soki ofingi lisusu, okomona. Garder silence, ya mille et une façon ya korégler mutu, eza kaka kofinga te, parce que ondire kofinga ya arme bafaible. Soki bato balandi biso, balobi Grâce Temo, oyo eza kaka meilleure façon ya kosenga cessez-le-feu. Te, nga na kosenga cessez-le-feu te. Nabi bafinga nga na bandeli, insultez-moi, mais pas ma mère, parce que si vous insultez ma mère, je ne vais plus répondre seulement parce que ma mère m'a demandé de ne pas le faire. Mais si vous m'insultez, naka penza moto batoto. Mais yo ko obimi mpe na ekole ya mafinga. Non, ekole ya mafinga te. Déjà ndenge bozalaki déjà mwa dio wana. Mais est-ce que mafinga est bien mpona yo? Non, eza nango mabe, me nga alobi boye. Na ekole ya mafinga, na se décide na tika ofinga yo, faut encourager nga te. Ouais, na koencourage otika, mais quelque Yo moto apito pale. Quelques personnes oyo blessa peut-être, soki okose permettre osenga ata pardon. Kala déjà na s'excuse kala. Osexcusa neti epa nani? Mpona bato na blessa en dehors ya média, mo nyonso tu na blessa na kati ya, en fait bato nyonso baa bachroniqueur ti oyo nga na blessa, oyo basimba micro te, loka nga oyo na blessa 2019 encore une fois. Babosana yango, to avancer, la vie continue. Mais oyo nyonso asimba micro lokanga na na temps senge pardon te, tini koyesoya so na finga oyo etikala bon. C'est que oye na wana molimo kaka ya ko ya kopardonner te makambo osalaka. Je parle de ma mère. Si vous insultez ma mère, je ne vais pas répondre. Mais insultez-moi parce que c'est moi qui travaille sur YouTube. Mais bato nyonso na blessé en dehors à média, si par exemple il est racine bani micro te, so na blessé. En tout cas, il est vraiment venu tiens la sec quoi. Mais aussi ma micro loka ngai yo sali bienvenue YouTube nanani nanana toza bongo. Mais eza vie ya bien temps, un moment c'était pour blaguer, toko la ken. On va pas continuer à s'insulter, on t'insulte, tu insultes, on t'insulte, tu insultes. Ken, moi, moi pardon mpe ndeko no Karine aolanda yo mwa alimbisa yo peut-être. Micro lokanga et puis bato basila, s'il te plaît quoi, sois gentil quand même. Vivre à l'époque Grâce Témoin, elle est toujours là, moto asila olwana mamo. Prince Yawel alandi biso. Mister Versas, Prince Yawel, Zone 1 Zaboraski, nasepeli mpo okomi bien. Donc Mister Versas yayongala mame Mili Nzemba, motema ya tous pepele ya mbetolo, merci ko la première dame de Lausanne, ma maman chérie Loris la Congolaise, balobi Kerla Ipupette, en vrai Ipupette nde ye wana. Et puis le 14 février, Villanova Light Music, toza wana na tobeta na mitendi, site touristique mo eza wana, maestro Fabrigas na orchestre na ye, tozala wana. Par rapport à ba on dirait Fally Ipupa le 14 février abeta na Pullman, na Pullman. Donc voilà, ba programme na nango, on dirait ka yango wana, ba mission babeta le 14 février. Donc tozala wana, tobina bina, toyemba yembaka ndenge ezalaka. Et puis merci à toi Ken Piana pour le micro. Et puis, quoi d'autre? Mon oncle chéri Christian Descornes, S Papa, S Papa Solution. Hervé Baman, un garçon complet. Garçon complet, eux, donc j'ai mis mon la fille à papa, ma famille, donc et puis félicitations à mon petit frère chéri, exemple comme une jogo professionnel la famille. Et ça, c'est un moment là qui est petit frère nanga, l'enfant de ma tante, grande sœur à maman, biso tout signé contrat na FC Montpellier, donc tokomi na jogo na famille, c'est on a on le ba Chancel Mbemba, on le ba Mubela, on le ba Bakambu, ba Tisserand, donc et ça on le ba Mbappé, et ça la bien qu'on a ya jogo. Donc voilà, merci à tout le monde, encore une fois restez branchés sur notre chaîne YouTube Fimbu na Fimbu, vous ne serez jamais déçus parce qu'ici il n'y a que deux informations. Je suis là, votre humble servante, Grâce okay. Mon passeport rouge, la star. Bisous, bye. Hein. Voilà, merci. Sœur Pauline Lumumba, venant Louison Ambata, Adèle Djoko Bagou Danger, merci Léa Claque na caméra, Angèle Moussoeli Makizembe, Koko Arafat Makizembe, balobi tofingana entre biso na biso, ya ba mama te vraiment, ba mama nyonso tu ya monde, bolimbisa bandeko nyonso tu oyo basimbaka lisango mpona kofinga bino. En tout cas nasengi bolimbisi na place na bango. Donc merci à Grâce Temo oyo azwi mwa temps ya koexpliquer biso, ya kopesa message oyo mama mpe apesi décision mpo na mwana na ye ke non, soki moto afingi ngai, kozwa temps ya korépondre ye te. En tout cas esali biso bien. En tout cas napesi mama vraiment merci mpo na message wana, parce que eloko ezoboma biso awa eza kaka makambo ya bafingaki mama na yo. Donc yango wana olingi opesa message ya suka. Non, merci beaucoup. Merci kaka. Tu boulot, tout ça boulot, donc voilà. Ok, merci. Tokati wana, tokutani.